Bonjour chérie. Natindeli bino ba video oyo. Nayebi ke ezali na portugais. Mais eza message na due na ba différentes personnes. Eza message moko très important. Bo respecter yango, bo landa ba instruction ndenge na zolo bana bino po lokola boyoka ka portugais te. Soki boyebi pe mutu aza kuna lobaka portugais, bo senga ye a traduire bino. Ba de video on natindeli bino. Semeki. Boyoka bien. Bazolo bakeli kamomoko ya monene kosalama na mois de mai. Parente, gente, tranque as portas. A partir do mês de maio, não sei qual a data, mas o Senhor diz que o mundo vai escurecer. Gente, estoca água, gente, estoca comida, compra cobertor, agasalho. Quem é a matriarca da família, coloca os seus filhos junto dentro de casa. Deus tem me sufocado para me dizer a verdade para todo mundo. Eu quero que a minha família ouça esse vídeo. Eu não sei se eu vou conseguir abrir. Ba de video on atindeli bino. Semeki. Boyoka bien. Bazolo bakeli kamomoko ya monene kosalama na mois de mai. Ezaka kam de côté zoloba. Brésilien mususu pe zoloba ba Brésilien balobi. Plus de 3 ou 4 5 personnes balobi ba pesi même message. Que ça les révélations ya Nzambe. Ba mususu balobi que le 8 mai Soko ozali banda omoni ke moi ekomi rouge lokola makila. Soko moni na kuna likolo ba couleur ekomi différente ekomi multicolore. Molili elingi kota na mabele bokota na ndako bokanga ba fenêtre bosomba bobomba biloko ya kolia bobomba mai bosomba ba bougie ya pembe po 3 jours 3 nuits et 3 jours molili kokota na mokili malili kozala makasi na tango wana ba telefone ekosala te eloko moko ekosala lisusu te ezala bakami ekopela te me courant ekozala te. Donc tosala réservation ya mai na batanki ona bakatini pendant 3 jours malili ekozala makasi. Donc bavunga il faut ko utiliser bavunga soki ezala te kosomba bavunga ya misatu. Soki bo wendre banini oyo ba porte na azeti na nino na huile d'olive, huile raffinée, huile d'olive bo wendre ba porte na tango wane kosala mabotala na libanda te bo fongo la fenêtre te bo tala soki makamonine zoleka libanda. Nzambe akotika demo a travailler na tanwana tawane kozala ke demo kosala soko yoki mutu aye na porte na yo na jour wana ke alobi ki oyo se nani eza ngai akoloba kombo famille na yo akoloba kombo ya mi na yo akotilize bato yo yebi po fongola porte bo fongola te bo ndima te ata babeleli abengi demo akotilize bakombo ba famille na yo bakombo ya bami na yo kombo ya bato oyo nyonso yo yebi po akobenga bofongola porte bofongola te soki bofongoli demo akoti na ndako bo wendre baporte nyonso na huile d'olive bobondeli tokota na mabondeli tobondela makasi. Nzambe alobi oyo ayebi ye akotika te monguna simba yata suki ya mutuna ye kolongwa te. Message yango oyo na lobi na raccourci dozala mayele na mois de mai likambo moko ya monene kosalema na mokili oyo tozala mayele. Nzambe asalaka eloko moko te sanki a revele na basali na ye ngai te mutu na dwi yango me bato bazoloba na video wana nyonso mibale na tindelo bazoloba na portugais ezali meme message. Ba Brésilien badwi yango oyo pe aza soki angolais adwi yango na batindelaki ye pe na ndeko moko susu aza anglaise adwaki message wana. Donc tozala prudent. Donc soko moni kaka likolo yindi omoni ba signal na likolo makila mochanje moye komi makila likolo komi na ba couleur ebele pakata mbangu bokota na ndako bokanga porte. Donc tosala ja réservation ya biloko ya kolia na mois de mai oyo likambo ekosalema soki courant eza te mai ekobima te na pompe okoki kobima libanda te
to somba ba sardine biloko ba boîte de conserve mai to bomba na ndako. Donc yango wana message bazoloba bazopesa ngana yoki yango wana zo communiquer bino na koyebisa pe bandeko mususu tinda voice oyo na oyo yebike kayeba bondela katia bondela meme oya bondela katinda voice oyo abatu nyonso bazwa ba précaution tozwa ba précaution tozala mayele. Donc na mois de mai ba précisément balobi le 8 mais nzambe asala ke loko moko te sans qui a révélé soki balobi le 8 mais balobi ba musu balobi en général na mois de mai o mususu ya noir azoloba lobi boye soki likambo yango esalami te soki ye azokosa ke nzambe alobeli ye te apesi ye message yango te alobi mpenza bien ke nzambe aboma ye soki alobi lokutaki azokosa bana na ye aboma ye yango wana nga nazotransfere te oyo nga na yoki do boyoka bosalela yango s'il vous plaît nzambe azwa lokumu. Donc na kombo na yesu na bondeli bino makasi boyoka yango bien soki pe boyebi mutu ayokaka portugais bopesa ye message oyo aloba akotraduire bino akoyebisa bino kako makambo na lobi na bino lokola boyokaka portugais te yango na traduire yango na lingala. Donc boyoka ba message oyo nzambe azwa lokumu. Parente, gente, tranque as portas. A partir do mês de maio, não sei qual a data, mas o Senhor diz que o mundo vai escurecer. Gente, estoca água, gente, estoca comida, compra cobertor, agasalho. Quem é a matriarca da família, coloca os seus filhos junto dentro de casa. Deus tem me sufocado para me dizer a verdade para todo mundo. Eu quero que a minha família ouça esse vídeo. Eu não sei se eu vou conseguir.